Eh Nzambe na nga merci olamusi nga na ntongo ya lelo tokoti mbula sika merci papa. Shado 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 lamuka lamuka yango tosambela lelo le premier le premier janvier lamuka tosambela tokoti mbula sika ebele bakufi papa lamuka tobondela Nzambe abateli biso amemi biso na mbula sika lamuka. Ah Nzambe malamu, nakumisi nkombo na yo Nzakomba na ngai, obateli biso na mikakatano nyonso toleki nango na mbula oyo eleki na 2025. Merci Nzambe, omemi biso na 2026. Papa zwa lokumu, nakumisi yo, obateli libota nango, obateli Shadow. Merci Jesus, merci oza mpenza malamu Nzambe. Shadow, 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 lamuka talo ndenge ozonimba mwana nga. Lamuka, lamuka otindela biso ah, nzembo ya louange. Eh? Lamuka otinda nzembo ya louange tosambela, toyemba, tosambela, tokumisa Nzambe. Lamuka te papa, lamuka tinda nzembo ya louange. Ah, bonjour maman. Shadow, tinda nzembo, tinda nzembo ya louange ya bien. Tinda nzembo papa, tokumisa Nzambe, toyemba, tobina. Tinda nzembo, tinda. Aleluya, amen. Tokoyemba nzembo moko ya nguya mpo na ebebisa misala ya Satana na mbula oyo. Mama, beta maboko makasi. Ee, boya kosakola sango, boya kosakola sango, sango ya Nkolo Yesu. Aigle, tokos, neti na film, emana. Eh, Shadow, nzembo nini yo bandi oyemba boye? Eh, wana ezoka lokola nzembo nzembo oyo ya mokili te. Eh, Shadow, tinda nzembo malamu, tinda nzembo malamu. Oyo nzembo ndenge nini yango yo otundi ye ozotinda awa Shadow, yemba nzembo ya bien tokumisa Nzambe. Mama, mama. Pichen, Pichen, nayebi koza awa, nayebi koza awa, naye zwa nyongo na ngai, naye kozwa nyongo na ngai, bima awa opesa ngai nyongo na ngai. Pichen, naobi fongola ndako oyo, naobi fongola ndako oyo opesa nyongo na ngai. Shadow, Shadow, Shadow. Oui. Yaka, tala, kende koyebisa moto wana ke naza te, nabimi naza te. Papa, noko piche naza te. Ake wapi? Ake wapi? Epuis nazoyoka moto azoloba kuna. Eza nani? Oui, ye moko nde moto ayebisi nga naloba boye. Azofina monoko makasi. Atomboli maboko likolo azosambela. Alingi amiboma. Alingi akota wese. Mama doe. Mama. Ekodime, ekodime. Kotisa badiabo mama atindi yo boya papa atindi yo boya omoni mbongo na mesa yiba. Bino botika na koyemba nde boyemba ndenge wana eske bayemba yango bongo awa toza na kati ya eglise bozoka yemba banzembo nde boyemba ndenge wana bayemba yango bongo te bozala na yebisa ya Deborah ayemba yango bien ndenge ayemba kitoko koleka bino kuyu ya Deborah ayemba ndenge oyemba kitoko ndenge wana oleka bango oyokisa bango motema pasi. Ekodime ekodime bongola motema na kindoki na yo keba na moyibi na yo keba okozanga lola keba na lokuta na yo keba. Deborah tosala boye ya liboso soki aye asomba nayo epa na nga ya mibale nde akosomba epa na yo tosala bongo tosala ba tour Deborah. Pua nini penza basombela kaka bino ya biso eza ya moto ya bino eza kokuba elala ata 3 jours 2 jours oyo pe première tour moto aya epa na ye pua nini akoya epa na ngai. Ekuba wapi biso kutu toza na mwamba bino boza nango bino boza na mwamba ya awa bino epola biso toza na mwamba bino boza nango te. Eh mwamba nde nini okumisa nga mwamba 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 biso toza boka ya debat awa te mwamba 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 wana nayebi te soki bosala yango na nini soki botiaka fufu na kati eh mwamba ezika huile botiaka toyebi te soki bakalingaka okumisa nga mwamba mwamba ba client na biso bayeba soki mateka eza te bakosomba kaka pamba pamba okumisa mwamba mwamba mwamba. Eh Shadow botikali bino moko Ebo ba maman lelo baye te basali te lelo. Eh baza te totika kaka biso moko kaka yaya eh oyo eza yango ya moto awa le pain chaud baloba pe le pain chaud nazwi kaka sikoyo yaya yo osomba te. Bon Shadow pesa nga mapa 1000 francs. Ah papa otuni nga motuna po osomba papa Shadow eh papa bango baza mapa elala mapa ebubuka mapa couleur chocolat soki ndenge nini eh papa eh otuni ngai penza okosomba mapa pa Shadow eh papa penza eh nga aza mapa kitoko mapa mapa moto penza tata osimba boye. Lokuta tokosa kaka pona oya kosomba epa na ye biso awa toza na mambo efele yaya aya kosomba epa na biso akosa yo. Ah! Mambo ofele? Desole bebe ah mwamba c'est la vie hein.